Bonjour, bonsoir, ça dépend ya heure bozolanda Dorcas Bolokoko, moto olingaka mingi. En tout cas, beaucoup plus lelo na kolobela mingi ba ba chroniqueuse na biso, ba oyo bazanga actualité, bazanga kotalama. Oyo bazozwa temps na bango bacritiquer Sila Bisalu, oyo mpe bazozwa temps na bango bafinga Dina na la douce na Exil Peshanga. Toluka nde bango bayokana, non toluka tokotela moko mpo moko mosusu atikala afingaka moninga. Non, tolingi bongo te. Soki oza pour Sila, koya kofinga na Dinana na télévision te. Soki mpo oza pour Dinana, koya kofinga Sila na télévision te, mpo toboyi bongo. Oyo ekomi ke Sila Bisalu orgueilleuse, mutu mabe, asolaka na bato te. O bongo osola no poani ere Sila banda théâtre mpo tia koma star, mpo aza lelo oyo azali ozala te. Eloko ni Sila osola na yo ayebi bino bafille internet, bolobaka mingi, bozalaka baimpoli. Avant no mpo abetela lisolo nini, eloko ni Sila avant no abetela yo, soki dine na mpo boyo osolisa yo, parce que bozalaka baimpoli. Bachroniqueuse ya internet, bobangaka bato te, borespectaka bato te. Bozala wana mpona kisongisongi, mpona kofinga, mpona critique. Oyo bino boye, bino motu bolataka Turquie, bolataka Belgique, partout. Bomipesa ere moko valeur, boyoka ere moko basoni te. Bino bachroniqueuse ya internet, bafille oyo bozwaka te, lokwa boyokelaka Sila zuwa, mpo Sila azwaka mami na biso. Balobi eza bakuku tu bolike quand même. Tokola yango, tozala mikolo. Ngai mu nayaki na actualité wana, eza eloko ngai mo mu nayebaki, namonaki yango, namonaki yango, mu nayebaki yango. Sikoyo bino ekomi nde ya bino koya kofingaka Exil Peshanga, koya kofingaka Dinana na télévision, koya kofinga Sila. Oyo Sila lelo, Sila akomi orgueilleuse. Orgueil yango Sila bomoni kaka afungoli chaîne. Banda kala Sila ndenge aza, bandomona orgueil na ye te. Boni boye yaya, bafille ya internet, bazozo, bozwaka te, bozokelaka Sila motema pasi, bandoki.